Sarah Tola a bengi Mike Lokamba kiteni. Menandimite. Na bandeli koyoka. Na yoki pe Sarah Tola. A lobi yango plus de 3 fois. Mike Lokamba kiteni. Zambe nanga. Na lobi na bandela video ne bandeli. Na bandele ne bandeli. Na yoki te. Me ne bandeli eloko na monaki. Vraiment abimi kiteni devant machine oyo. To retiraka ba billet oya bank automate. Zambe nanga. Kiteni. Nandima jamais bako benga Mike Lokamba. Kiteni liboso na yemoko. Internet oyo. Toko mpenza na bonane. Mokili yango, en tout cas, ezali penza elengi. Ne ba tampo ezo deranje bango coach Gisno. Ya saka na Londres. Ya si sa batu ba tampo. Ezo tuli. Maman nanga olukaka ben vite pe komona mbote ba papa ba mama bandeko mbote ba rando na ba randonnette mbote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te mbote ba jeune garçon na ba jeune fille mbote bana mike na ba bébé Mbote ba Sainte Noirite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko Mike Lokamba. A komiko kuti sabatu. A zwi manike. Manike alekine mission croisement na Sarah Tola. Na kanisa mikoloyo Mike Lokamba. A chanze strategi. A zolinga a tuti sabatu. Me nazo sambela bitumbe bimate. Lobe za lakaka rando ya malobo. Me loko elekine mission oyo. Ayambi Sarah Tola. Alinga kutsa bangona manike. Manike bakuta nite. Bamona nime bakuta nite na kata studio. Na kati ya nda kwa Michael. Ya Mike. Po Mike studio na ye. Emission na ye. Asalaka na kati ya nda kukaku aluaka. Alor sikoyo. Manike abimi. Na Sarah Tola mtaki liboso, tangu Mike Lokamba, abanduko tu na ye Sarah Tola, ye pa memie kaka na ba je, o ya zara kanango ya Sarah Tola. Premier ma lobi, ya tika lako finga mutute na kata net. A tika lako tanga kombo ya mutute, ni ya fali ni ya nana. A tanga kate po, denge kaka ye muka lobi so boke kuna bokomono. Menga eloko interese nga, Tangu nde, azwi Mike Lokamba ye moko. Alobi Mike Lokamba. Nga bango na tikala ukamba kutanga kumuna bangote. Neti yo Mike Lokamba. Alobi penza bien. Neti yo. Apese example moko teke neti mutu azoleka na balabala. Ubie neti na koti na fore equatorial na moni ba pikme na bengi bango boy. Me alobi penza Mike Lokamba. Neti yo. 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 Na bengyo kiteni. Na yoka nangaba kombo wa benga Mike Lokamba. Na yoka emoro. Na yoka demukuse. Na yoka biloke bele. Na chango watakate. Na loba Mike Lokamba. Azakaka Mike Lokamba. Me oyo. Na yoki na fasi na ye moko. Kiteni. Ay Mike Lokamba. Kiteni. Non, non. Kiteni, non. Wana na yuka yango kala kumbwana. Na yuka yango kala. Aja ya, tangu mapa bekatef. Mapa elegi mineni, babibana fokate la bango kiteni.
na tali Mike Lokamba na tali Saratola Mike Lokamba zondi maga bonga ko sala nini po Saratola bisika vandi ozomona atondi batena matabisi bongo Mike Lokamba bisika vandi ozomone mobimba no mobimba te kiteni ya Mike Lokamba en tout cas au bengisa no batu na kati ya nini oyo au bandier mission mo bandier ngoma be ke bako kuti sarabatu boye yo kanchege ko pesa ndenge ni okuta manike na Saratola et pesa polémique ndenge pesa ki mukolo wana donc yo Mike Lokamba soki na comprendre ozo sala je moko boye yo Mike Lokamba ozo sala je boye au benga ki nene ya kelokelo pote ba s'affronter na na manike donc Josué Lissiko manike je ya sika ya ko sala mission non kote kuna mayele te wa mayele limisanga kuna ina lubwa mayele te kote kuna za mayele ozui vrai idée ya ko zwa manike o banda ko yana ina ne studio le kola azana bato ko populate o bando kutsaka ina batu e bota ba discussion ndenge bota ki manike na nene ya kelokelo yango selengo na Saratola o bengisi susu manike o bombie ka nengo bombaka o bimisi siko Saratola o lobi manike azawana me Saratola ye a lobi a okuta na ete me yo kiteni nda okuta a kiteni tongo bandi bongo bekeba linga mikolo bandula taba gudir poso ki o lingo kutisa ba randonnette mi balé to ba rando mi balé en tout cas Mike Lokamba to lia bien la ta goudir goudir si la teza na mode na mona ki batu ba bina ki nzembo ya ba ko bengo semeki semeki ba la ta ki ba supania ba che ba fro na mutu me na makolonel atala kite siko yoko mabongo la ta suki ya fro o mona ozwa ta 7 cm likolo si manango na se goudir il y a 7 cm ou bien 12 lissus. S'il est certain, tant que vous avez un randonnette, vous avez un bimba. Tant que vous avez un bimba, vous avez respecté yo yambi bango. Mais zateke, yo yambi moutou azali déjà à tonda batiana matabis. Si mozui manike, manikaza ki tenite. O tche wana manikaza mo bimba. Ale yo siko na kati kinteni, o ningo zara libitre. A libitre nini. Yaba kacher. Même alibite ba katiera za mubimba ma beta maka bongo yo kiteni bongati mnazo bengo kiteni ngana yebi yo za Mike Lokamba comme mususu nani archevêque archevêque mais eloko na kamwe o ndeza réalité lisusu koma machine autorité la kambongo ba billet nzoka publicité no wana ya Afrique du Sud tangu na tala ko ngana tala kaka tangu baso bengo serveke Mike Lokamba Lokamba Mike Lokamba Lokamba Mike Lokamba Lokamba Mike kiteni kiteni ngana tala kaka parti wana ntoka nte na partia hotele mwana basha mindele. Ntoka na chaka kati tango retira kambongo. Machine elekio na mulai. Tala. Machine wana basalango pona mutu nyonso. Ale kango na mulai. Me yango elekio na mulai. Seke. Seke uzape nzabo bimba. Bo. Saratola ndenga lobi kaka. Kiteni. Kiteni. Ciao. Kiteni. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengyakomba. Hein? Congolaise TV. Bon te bele partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous Zolanda, Elengyakomba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba bonne ba fa nyonso ya Elengyakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a la paix ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jipekiama.
Bonjour, je suis Valérie Nakelenga Komba, congolaise qui vit vraiment dans mon zone, chez la soeur qui tombe, qui a posé la soeur JP qui a matin à Ebos, et Ebos, il y a ni à ma yandange, donc on va se mettre dans le monde la zone. Ya boss na biso JP Kiama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JP Kiama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na koza ngisaote donc na koko le katisa na pesa mo boss JP Kiama boss de boss mbote belé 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 partout dans le monde partout où vous êtes partout vos Zolanda elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné ba fan nyonso ya Lenga Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiama. Bonjour, na ba fan Lenga Komba Congolais TV vraiment. Ramo la zana, chez la soeur qui tombe. Ya boss, la soeur JP Kiama, ta aye boss, de boss, ya ni a ma yandange. Donc, on va se mettre dans le monde la zaki. Ya boss na biso JP Kiama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JP Kiama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na koza ngisaote donc na koko le katisa na pesa mo boss JP Kiama boss de boss.